trompeta mbote ali. Kani ezala oye koina na ezala te oye tozala katikati na bolingo oye tozala moto moko lokola suki ya mbwa elali esika moko pe la moki esika moko oye mayemanso oyo biso tokokoka te nzambe akokoka oye abandaki na sloga wana papa ye moto moko lokola ndenge nautaki koloba liboso lokola suki ya mbwa soko elali nyango nyonso mbala moko soko otelema mbala moko boyinani etongaka mboka te boyinani etongaka mokili te boyinani etongaka eloko moko te katikati na mokili yango wana nzambe aza kosenga biso tozala kaka se moto moko ezala tata
Esa la mama. Esa la chaîne, mama. Esa la chaîne, tata. Tous à la bateau, mon corps. Yangwana, Zambé, Dengeno Tikoloba. Zambé, Asepirakate, tous à la Bokabwani. Pamate Bokabwani et Tunga Kambokate. Dengue, la Yemisa Kibino, Ibuso. Yasolo, Touti, Mobemo, Nabrazaville. Bokebwa Biso, Elikaki, Malam. Tango Tokomaki Kona, Bayambaki Biso, Malam. Programme Nyonso, Elikaki Kona, Elikaki, na Malam. Sikoyo Tozongi, Awa, na Kinshasa. Dengue, moi, disais-tu, Malobakate, Soko Moni Poseya, Koko, Rigio Monde, Rigio Lobate, Zambé, Komi Pene Pene. Tango Zotambo, Angelo Monique, Bakusha Koko, Ezaïn Angela, Rigio Lobate, Komi Pene Pene Zando, et Rigio Lobate, Kaïta, na Komi Pene Pene, na Kuzunga, na Mboka, Nkamba, Jérusalem. Yangwana, Dengue, na Uti, Kolobani Boso. Nazali, ko insiste, pe ko beta, sete, ete. Tolo Mola, Teni, Abisu, Akala, Bizaeli, Akala, et la maille à Kala. Oya koinana, ya kotonga na kopinga na tolata, et la maille à Sika. Teni à Sika, oye nikikolobanini, teni yango kombo na ango bolingo. Et la mbango, ya Sika kombo na ango zalinini, koyokani. Pamba te soki tolingani, pe koyokana, na banda koyokani, na bolingo na bisonde kimia, et puis koinge la katikati, na mukiri mobimba. Pamba te bisonde baso, toso kobel la kaka, kimia inge la pamba te pase de ki. So boinani et tonga kamboka te. Donc, il faut boliko batatan zambe, poete mboka na biso, poete makamo manso, ma eto zariko sala et tonga ma. Programme moususu na zaina yango, lelo na kuluba yango te kate kokoyoka, ma programme moususu, bo na kuzo na zaina yango, o na kwevi zabino. Mwanda kuna zaki na mboka na kwevi zabino lelo, yango yule 1er septembre 1996, na kumbi atatamo na pemuli mosamba. Amen.